Ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Amange wa mokusa Kilima Buma Gisèle Irene Masandoki wa mokusa Apisiana kwanza kwanza muna wa mamange wa Likolo ya yoghurt. Yoghurt oyo ezo sunga batu ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yoghurt oyo ezo sunga ba ndeko mingi oyo basalaka sport. Yoghurt esalami na ba graines ya ba fruits nionso toliaka na mokili ndenge tolobaka mikokoli lokola mokokoli ya manga, ya avocat, ba mbuma ezalaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali melange ya yoghurt oyo. Ezo sunga ba ndeko oza na cancer, ozo leka na traitement na yo ya chimiotherapie, liaka yoghurt oyo ezo sunga po ezo sokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba reins, olingi obongisa makilia, liaka mingi yoghurt oyo. Soki olie tika ndambu, soki pe oza na problème ya peau, bana oyo ba mitungisaka problème ya peau ba mbuma ezo bima na nzoto ndeko na nga okoki pe opakola yango ba ndeko na biso basalaka sport olingi ovimbisa nzoto obongisa makila na yo ba ndeko ya sport boliaka yoghurt oyo pona kozwa yango numero ya telephone yango wana ya mama Rosette Benga sala commande ya yogourt na yo partout ozali ekoya na ngo na poste. Yogourt oyo ndeko na nga meka po tatola. Eeh maman Rosette wumela balobi benga na numero wana ekosala bien makasi. Yogourt. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irene Masiendoki TV identité ya Bundes o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irene Masiendoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu basabona na site oyo te Bo s'abonner, bo s'abonner oyo site ya maman bino. Bande ko deja bo s'abonna, bo partageaka parce que biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te. Tosalelaka proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie. Bandeko na nga mokili eza na makambo ebele. Nakoti po na kobeta lisolo bandeko na nga ezali pasi ezali mawa partager s'abonner na Irene Masiandoki TV na bandi kopesa mbote na bandeko nyonso basutenaka biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge nalobaka respect na mama 22 mwasi ya mibla 22 ndako na Versace ezalaka yo Betty la patronne tobosani TV na nga Willy Musheni le vrai code code ya mboka papa social merci na mama Bibiche Mwanzambi Eunu en direct de 001 BBC de moi-même nabosani te Naomi Mwenge de longue jambe ya papa de Gaulle na kati ya Luton balobi copine na nga biologique ezalaka yo Naomi Muwenge merci na jolie Musungai oracle de l'éternel balobi Musungai susu de longue jambe ba copine na nga nyonso basi ya makolo milai bazwi wapi ba vrai chérie jolie Musungai wumela mwasi ya pembe na kati ya France bamoure na bamoureuse mama Irène Masiandoki ayaka boye tozopesa merci na Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes esalaka biso bien ndenge tobengaka ye Tazi Vita Imana porte parole na biso ya mayele elobi nango ya Simondo ya papa Kokonia Nzombo nabosani te kopesa vie na nga Yves Djoboke garçon de luxe na kati ya Panama balobi Yves Djoboke garçon de luxe wumela pourquoi pas Titi Gracia Bundesbank banque banque vie na nga Titi Gracia Bundesbank banque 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 na kati ya Allemagne tokendaka bongo na Fifi Tomo la japonaise mama na Erastine tantine voisine japa na Fifi Tomo yaya kati balobi wumela bamoure na bamourese nakoti po toswa lisolo moko eza vraiment mokuse ndeko na biso ya mobali mwana na biso abengi biso na kati ya Allemagne abi mama Mama Irani Masiandoki, beta lisolo na nga, tolandaka yo mpe na mwasi na nga, me beta mpo na kosengela nga conseil epai ya bamikolo oyo balandaka yo, nasala nini paske mayele na nga ekomi kosila. Yango nazosenga na bana nyonso ya poto oyo boza na kati ya Allemagne, France, partout, bokende kosabone na site moko ya kitoko, eza nango Aprenda comme Albertina. Eza site moko eza kitoko makasi. Soki obeti kaka na YouTube Aprenda comme Albertina, akobima azolakisa bana ndenge akolamba, misala na ndaku nyonso. Bana bokende koyekola kuna, ekosala bien. Bosabone, bosabone kuna, site ya kozwa un plus yango wana. Kende koyekola kolamba, kosala bagato, koyeba kosala ménage na ndako. Aprenda comme Albertina ekangi masolo. Bokende kosabone kuna, biloko ya bien ekozala. Voilà, baamoureux na baamoureuse, mama Irani Masenduki ayaka boye. Ndeko na biso mbali aza na kati ya Allemagne abi: "Mama Irani, beta lisolo na nga, naza na problème. Nazosenga bayaya oyo babala liboso na nga bapesa nga conseil, parce que nga na mwasi na nga, biso mibale, motu moko te na nakokisi 40 ans. Touti kobalana, toza bajeune, toza na bana mibale. Mwana liboso aza na 5 ans, mwana na biso ya liboso. Mwana na biso ya mibale aza na age ya 2 ans et demi. Ntango tobotaki mwana oyo ya suka, bokilo na nga, mama na mwasi na nga, awutaki Angola, ayaki awa, parce que mwasi na nga azali Angolaise, biso tozali Bacongolais. Nga mama na nga azalaka na Congo Kinshasa, papa na ngai nde azalaka awa na kati ya Allemagne. Mama Irani, problème naza nango, tobana na mwasi, toza na bana mibale, bana baza mike, tovandaka na biso bien, problème ezalaka te. Nga nasalaka mosala tour ya butu. Mama Irani, nautaki mosala, nayaki, jour oyo elandaki nasalaki te. Mwasi na nga atikelaki nga bana, abimi. Ntango nalamuki, natali na chambre ya biso, côté ya commode, namoni vraiment eza swe mingi te, eza na bapoussière. Bana bazali kosaka, natielaki bango dessin animé, bazotala télé, bavandaki na bango bien, parce que toza na bana mibale, deux garçons na ndako. Mama Irani, nabi napusa commode ya mwasi na nga mpo nasala na nga ménage lokola mokolo yango nasalaki te, nasalaka na nga butu. Nde nabimaki bongo, naza na 2 jours, faut nazala na ndako. Baamoureux na baamoureuses, bolanda lisolo, eza mokuse, bokocomprendre pourquoi yaya na biso, ndeko na biso, mwana na biso mobali aye kosenga conseil na Irane Masiandoki TV. Nde kaka biso totangaka nkombo te, totangaka nkombo ya ville te, mais lisolo ezoleka na kati ya Allemagne. Natangi na nga nkombo ya ville te. Ndeko aza na mposa kosengaka conseil. Mama Irane, ntango napusi commode, namoni eloko moko eza lokola chaussette ya noir, bakangango neti ballon ya mokie. Ntango nasimbi yango, namonaki yango bizarre, motema na nga esepelaki te. Mbamo na comprendre te. Nafungolaki yango, na kati nango namoni manzaka, namoni basuki, namoni natonga na singa oyo batongelaka bilamba, natonga na kati ya ballon wana ya mokie. Eza lokola chaussette, bambala yango bien. Mama Irani, esalaki ngai mbete. Mama, napusi mbetu na biso kote nga alala, namoni molangi moko ya mokie. Eza lokola milangi oyo ezalaka na Afrique, milangi moko ezalaka ya mokie, bakanga yango na bakopale moko boye, mofino nango ezalaka chocolat, ekɔtaka na kati boye. Molango batiela yango bakisi. Mama Irani, na kati ya molango namoni makila. Makila yango soki eza lokola ezotoka, omoni eloko soki eza koto moko ya molunge bien, soki osokoli mai ya moto makasi na douche, ndenge ezalaka etoki, molangi yango na kati etoka bongo. Mais na kati ya molangi yango eza na tige coton tosokolelaka matoi. Mama Irani, esalaki ngai bien te. Ntango naningisi molangi yango, na kati ya molangi yango namoni eza su na manzaka mibale na kati ya makila yango. Makila yango eza pena rouge, yango te, ezoninga lokola mai, mais etoka. Mama Irani, esalaki nga bien te, ebangisaki nga. Ntango mwasi na ngai yaki, nalakisi nga bitala biloko oyo oke kosala ménage kuna mpo na nini. Nayebi se namonaki kota commode na osali te. Ntango naye na nettoyer, nalekisa aspirateur, nde naye komona biloko oyo. Nde epuse nga nabenda mbetu na biso, nakemona susu molangi oyo. Mama Irani, mwasi na nga asiliki, oyo ayebi esika ewuti te, natuna ye mpe te, mpo ayebi na esika ewuti te. Mama Irani, toza na bana mikie, bana na biso baza mpenza mikie, bakwea na biloko ya bongo na ndako te. Mpe biloko yango ezopesa aspect lokola biloko ya Afrique. Nayebisi ye: "Problème te, lokola yo oyebi te, nga mpe nayebi te. Mokili eza na makambo ebele. Tobengaka même pasteur aya kosambela yango. Oyo eloko nini ya kosambela eza wana? Zwango kaka, tiango wana, nga moko na kobwaka." Mama Irani, nga motema na nge ebongaki te. Nabengi papa moko tozalaka na ville moko, aza mosali na Nzambe. Papa na bi: "Oza na biloko yango na ndako?" Nga bi: "Okangi yango bafoto?" Nga bi: "Papa, nakangi bafoto te, mais ndenge ozoyoba na nga sikoyo, nazokanga yango bafoto." Abi: "Problème te, nga nazokóma wana na 40 minutes." Nayebisi mwasi na nga bi: "Papa ya pasteur alobi azokóma na 40." Mama Irani, mwasi na nga tomboki, abi so ye papa na ye aokota na ndako te. Mama Irani, elekeli nga nde tozalaka na mwasi na nga, naobeta lisolo, naza na bachair de poule. Tobandi kodiscuter na mwasi na nga na ndako. Bamoure na bamourese, botala mokili eza na makambo ebele. Bopartageaka masolo ya mama Irene. Naobetela bino bahistoire vrai. Nazobeta masolo so, nazobeta aubergine te. Oyo nazoloba eza théâtre te, eza lisapo te, eza lisolo ya mutu mobimba aza na kati ya Allemagne, abengi mama Irene abeta yango. Tosalela Proverbe 19 20 po esunga yo nanga na suite ya vie. Mama Irene, ntango papa wana basona ye, mama Irene, mwasi na nga atomboki, akomi ntina niveau ya komanke papa wana. Alobi papa wana akota na ndako te. Mama Irene, papa wana insiste, mwasi na nga aboyi. Papa wana alobi na nga, lokola mwasi aboyi, bosolola, nga na kobondela mpona ata na telefone, me tindela nga bafoto okangi. Natindi papa na bafoto, abi c'est pas normal, biloko nini ekozala na motu ya mbeto ya bato boye, oyo eza bonganga. Papa nalobi na nga bo me kanga misu, tobondela. Nabimaki na nga libanda, nake na auto na nga, donc na voiture na nga, disons. Papa nasambeli mpo na nga. Mama Irene, ntango ozonga na ndako, nakuti aswa na mama na bango na Ngola. Mama na bango azalaka awa na Deutschland, na kati ya Allemagne. Ntango nabotaka mwana oyo ya suka, azalaka na 6 mois, mama bango ayaka, avandaka 9 mois, après azongaka Ngola. Sikoyo mwana na biso asuka na 2 ans et demi. Mama Irene, ntango nakodi ma bango, alobi bapase nga, nazwi mama ya bango par respect. Mama azoyebisa nga: "Papa, yo libala ezalaka boye te. Likambo moke fo benga bato ya libanda, fo benga bapasteur. Mobali ya mayele azala, so moni likambo na ndako, akobenga ata mama na ye te, ata bandeko na ye te, ata bapasteur akoloba te. Yo likambo ya moke boye ekoki kosola na mwasi, ozobenga bapasteur, eloko nini eza wana?" Mama alobisi, azwi biloko yango mpe abwaki yango, mpo natikaki yango kaka likolo, me nakangaki yango bafoto, esi abwaki yango. Ntango ezaka biloko bana basakanaka, bayaki nango na ndako. Nayebisi ye: "Mama, biloko eza na kati eza boye, eza boye." Abe eza likambo koyebisa bamama na bino te, ya bapapa na bino mpe te, ya kobenga mpe bato ya libanda lokola bapasteur te. "Ah papa, yo kofandisa makambo ya libala na yo moko te. Libala ezalaka pasi, likambo moke obengi bapasteur. Epase soki aza baproblème na ndako, nabengaka bino. Kosalaka bongo te. Bovanda, boza nanu bajeune. Soki likambo ezoke, bobengaka nga mo mama nazali. Likambo ndenge eleki, besi na conseiller mwana, koswana ezala lisusu te na ndako. Boyoki? Bozala na kimia. Koyebisa yango bamama mpe te, koaccepter te pasteur wana mpe asu na ndako. Esi esili, si napekisi mwana, nayoka su koswana te. Bozonga ndenge bozalaka." Mama Irene, nayebisi ye: "Merci mama mpo na conseil." Mama Irene, banda alobaki mpe bongo, esika mwasi mpe abwakaki biloko yango, nga namoni yango te, me ngai nakangaki yango ka bafoto, naza nango, natindelaki yango mpe pasteur. Mama Irene, nayebisa mama na biso te, nayebisa bato te, me nga pasteur wana tokutanaki na biso apa akosambela nga na telefone. Tokutanaki biso, abengisaki nga, nakendaki epa na ye, tosambelaki. Mwasi na nga ayebi te, me nga motema na nga ezosimba te. Banda namonaki biloko ya mere, naza na kimia te. Bopesa nga conseil, nasala nini? Nabenga bamama na biso mpe nayebisa bango na Afrike? Nabenga mpe papa na biso azalaka na Deutschland? Nayebisa mpe papa na nga? Nabima na nga na ndako, nakee na nga, natika ye na bana, mpo nazocomprendre te. Mama nalobi nayebisa bato te, nalekisa kaka bongo. Bandana mpe tozoswana susu te, tovandi kaka bongo. Ye azoloba na ngai eloko te, nga mpe nazoloba na ngai eloko. Tokomi déjà une semaine yango. Mama Irene, yango naye kosenga conseil na Irene Masendoki TV. Bamama mikolo batalaka osi babala, bapesanga conseil. Biloko ya boye na moto ya mbeto, mama Irene, ewuti wapi? Ye mpe akenda na ye nano Afrike te, seke mama na bango moto ayaka nango ntango ayaka kotala bebe na biso, ntango azalaka na 6 mois. Nayebi te biloko wana esali combien d'année, combien de mois, combien de jours na moto ya mbetu, nayebi te. Mama Irene, nakomprenaki te. Nazalaki mpenza fatigué, nasalaki butu. Ide moko elobi ka namoni poussière, nasala na nga kaka chambre, nalekisa aspirateur. Nakomprenaki te, mpo nasalaka na nga mpe mosala na ndako te, ye moto asalaka nyonso. Nayebi te eloko nini ezwaki nga. Bopesanga conseil. Mama bango alobaki makambo ya libala bayebisaka bafamille te, natika kaka bongo, nabengaka bapasteur te, tosilisaka makambo na biso biso moko. Oui, mama Irene, nayebisi mpe motu te ti sikoyo. Banda pekisa ye biso mpe koswana, tozoswana te, me nga motema na nga ezosimba te. Yango nabengi Irene Masendoki TV abeta lisolo, bandeko bapesanga conseil. Nabenga mama ya biso na Congo, nayebisa ye, mpo ye mama bango azalaka na Ngola, mpo bango baza bangolaise, bakoli mingi kota Ngola, biso tokoli na Congo, me papa na biso aza awa na Allemagne. Ngai na ye na papa na biso na Poto, mama na nga azalaka na Kinshasa. Nabenga mama na ngai, nayebisa ye? Nabenga papa na nga mpe nayebisa ye, mpo nayebisa bandeko na nga mpe naza na bango awa? Nazoyeba te. Mama Irene, nasala nini? Mama bango abi mobali abombaka mwasi, makambo mosusu ya koyebisa bato te. Pourquoi nabengi pasteur aya? Nayebisi ye: "Mama, pasteur aya, akoti ta manke kutu pasteur te. Aza na raison, alingi makambo ya ndako nde bato bayeba te. Bapasteur oyo bakoma bazwi makambo akeyisa mama pasteur. Mama pasteur abeteli oyo, batela libala na bino, boza nanu bomwana, bokoswana lisusu te. Koyebisa yango bamama te, eleka kaka bongo. Si esisi, napekisi ye, ye mpe akoswanisa yo lisusu te." Mama Irene, tozoswana mpe te banda wana, me nga motema na nga ezosimba te. Bamoure na bamourese, nakomi na nga na suka. Na lisolo oyo ngai Irène naza na conseil ya kopesa te. Ngai nasali kaka mosala. Yo moto olandi lisolo osunga ndeko na biso ya mobali. Napesi age na bango te me bango baye mwasi na mobali moto akokisa 40 ans aza te. Baza na se ya 40 ans. Bopesa bango conseil baza na bana mibale. Moto esika alala mona molangi na ba makila ndeti ezotoka na kati, amoni eloko moko lokola chaussette lokola ballon moke ba manzaka basuki elobi nini. En tout cas naza na commentaire ya te vu que eza pe lisolo eza na kati ya Allemagne, nalingi kokende nango mosika te. Po ezalaka bomona bandeko ya mwana ba comprendre, on ne sait jamais. Ye ekosenga kaka conseil, ba amoureux na ba amoureuse, bopesa conseil. Mwana mobali asala nini? A continuer kaka vie na mwasi bongo nde mama apesi conseil, ayebisa ba parents na ye, balingi mpe te pasteur aya na ndako aya kobondela. Mwana mobali asambeli na pasteur, pasteur abengaki ye na telefone na kati ya voiture. Jour elandaki aketi na ndako ya pasteur, pasteur asambelaki ye kuna. Mwana mwasi alingi kutu pasteur akota na ndako na bango te. Soki ata mwana mwasi ayebi te ke biloko wana eza na ndako, ye pe ayebi te, mobali pe ayebi te, oui tondimi. Mais lokola yo oyebi te boyebi biloko yango, botikaka meme mosali na Nzambe aya kobondela na ndako lokola boyebi eloko yango te, mwasi alingi te. Epai ya mama na bango makambo bayebisaka mutu te babomba. En tout cas nakomi na nga na suka. Bopesa conseil. Nalingaka ba amoureux na ba amoureuse mingi, ba papa na ba mama ya Jerusalem, ba oyo ba s'abonna na Irene Masiandoki TV, nayebisaka bino ba abonne na nga bozalaka bato ya mayele. Ba conseil mingi bopesaka, bosalaka baudio, bokomaka na ba commentaire, totangaka, tokomprenaka. Nzambe apambola bino. Naosala mosala oyo nga moko te, toosala yango na bino. Nkolo Yesu Masiya akanisa bino na mabota na bino. Landa lisolo na bokebi, partage yango, tiela biso commentaire ya bien, pesa conseil, Nzambe alola akopambola yo. Epesi pasi pe mawa. Yango bana na biso ya mibali tozobota, basi bazokende kobala, faut totunaka pe Nzambe. Na ba generation ekoya, histoire ba divorce ezalaka ebele. Po mabala mingi bana bazobala na bana ba 22 ans, 23 ans, 24 ans, ezokende penza molayi te, ezopesa pasi. Mabe bosoto ezoleka mingi. Mwasi nanu akenda Congo te, mais mama na bango awuta Angola ayaka kotala bebe, azwaka visa, avanda 9 mois na kati ya Allemagne. Epesi pasi. Bo commenter na se. Tokutani mbala sima. Soki mwana moto azongi te, bisous. Bye bye. Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Aza wana asalaka service na ye tokos. Ayebi kolamba. Mère babengaka ye mère loboko parce que mosala na ye propre, surtout bonzambe. Donc ntango ozolia biloko vitamini ya makambo nyonso. Donc nazo koyebisa yo ndeko na ngai, okomitungisama, oyo nazika, oyo naluka moto alambela ngai, c'est fini. No more tears, no more cry. Mère loboko, Tisha service. Yoka, a service with a smile. Moni service ya koseka. Donc ya ya senti joie, hein? Donc aza na pona bino, pona biso, pona biso banso. Nga nalobi po na yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. Tomona ba traiter pa aye alami pe na libala na yo biloko ekoki te mais ya ye eza toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yango nde eleki. Oyoki yango, hein?